Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste bot beta Tindika TV pour cause d'informations ezali précises, et réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Mbote bandeko balandi assis nation internaute ya Tindika télévision. Merci pour la fidélité au bolakisaka na biso bo continuer kozala wana biso pe tozala toujours wana ba commentaire na bino na ba suggestion na bino et que ça la biso vraiment malamu. Quant à moi je salue mes boss Papi Kelier Rifin qui sombe bo continuer kozala wana tozala pe pour na bino pour na toujours ba actualité politique pe sociale ndenge bo mesala ko yamba on a be itando mikie na bino bo continuer ko s'abonner massivement na site internet ya Tindika télévision. Nazalinga mokote lelo nazalinga papa mao oyo bo mesala déjà ko yamba la banda ku na bino pona ko pesa me na bino ba information pe ba actualité précise ndenga mesala toujours ko panza pe ko loba bo solo. Donc bonjour papa mao. Bonjour ma journaliste na sepeli na micro na yo lelo lisusu na Tindika po ba question na yo nga na sepeli nango mingi yo talaka te boyo yo ka na population yo ko mema biso pe to éclaircir non po ya poele pe to poele non est-ce que corriger peut corriger non yango wana nde na ye lelo na sepeli na micro na yo mais na profiter que lelo penza ba s'abonner batala mingi Tindika bako yoka makambo ya bien et batala kaka mingi Tindika bo yoka makambo bien. Merci papa mao aussi lobby plénière ici là ko salama et aussi comme on a été plénière ici là qui ko katana et il y avait de disputes ici là ko salama vraiment makasi entre Alexis Tambwe Mwamba na sénatrice Mususu Azala ki wana to ko vraiment makanisi par rapport il y a des ordres ici là ko salama lobby na plénière ici là na Sénat. Bon maman nazo biso eloko moko na to bande na ko bandeli nango to baboy omoni Sénat wana ndenge baza batu moko baza miyibi babo mama na Sénat donc ils ont moins lieu moko boya neti ya refuge ozomona ndenge bakanisa ki ke to comme ba sénateur to batami mais ozo bata na mutu libanda to zomona to yebi ke oyo tambwe mamba yeyo ozomona siko mais yazo sala longine zo bata man tete oyo sima oyo ya mutu ta oza tambwe mamba yo na likosha boyo ozomona basuki wana to yebi ke oyo tambwe mamba okobata mandenge nini elongi zo bota pona nini batwana nyonso quelques-uns bazana bango eloko te mais mingi bazana ba dossier mama ya ko sakana te oyo wana ba monna eloko te ba panzani na te ba lobi na ba vérité te état de droit eza pilil moko a mer mais siko to koteli yango mutu nyonso ndenga zawana mukangami mingi mona bango wana ba otamba lokuta baza mikangami ba prisonnier ba yebakate. Ce sont des prisonniers à RDC. Parce que bazana mingi basala mabe na kati ya RDC. Ba yiba mbongo ya Congo. Ba bebisa économie ya Congo ba ke batama. To yebi bango na makodi dikosi na banto yebi oyo dikosi oyo ya mututele oyo. Ba jara basuki oyo ya mututele oyo to yebi bango. Oto comprendre hein? Wana mona ne lokote. Omoni papa nani Tambwe Mwamba. Ndenga za wana. Na yise vérité maman. Solo bo. Abimisa mbongo wa l'État, abongisa Sénat, kande bakota wana, mbongo wana ye moko abimisi, ye moko a utilisé, ye moko a sali offre ya marché, ye moko a sali nyonso, to yebi makambo, omoni biso, to yebaka makambo, to zelaka tokanano. Omoni ba soko lengo. C'est toké dialogue. E bandi, ole nguba na se amai, poso nango ifo sanini, ifo bima. Babomba ngote na se amaye ke bimaka likolo omoni bana batunios bayebi ke 4 millions ebimaki 4 millions ebimaki asaleli kaka 1 million 3 millions eza wapi e bon so muta tuni amona ki clarté mabeza wapi biro bayebi na bango eloko te mama wana yebi na eloko te papa mususu wana yebi te bazana ebina mitema babando banga me hérité de droit et quand tu amona pesa ke no ya solo makama ito droit ne ya solo elukuta te. Oyo il faut to lobana bango ale muta bandi ye moko beti na kata plénière maman oh eza ba révélation moko keba maman ne to keneli muta wona muta kambi sakane pe akima ali mwana 3 millions ya l'état congolais muta le na marque na ye moko a pesa ni bureau
ni ba sénateur ni à justifier te marché yé moko na marque na ye mutandenge wana à cause de la président du Sénat, à cause de la président de la République, à cause de la candidat, à cause de la chef. Non. Aboni cause de la président Sénat. Non. Vous avez bien maman, on regarde la télévision. Vous avez bien abanda depuis Mobutu. Yé. Moyibe atikate. Maboko melaye na ye atikate. Donc Congo yo a monela ngo maman na zo bisa yo. Mais comme ça ma sous vie prévenir o ya Congo qui est vraiment benda mingi na Congo. Ndinga za na banda Mobutu tambo mabazali. Tolongwa kuna na Kabila le fils tambo mabazali. Osomona azokende kaka ti wapi. Mais cette fois-ci na état de droit. Nyonso asala mutu na mutu congolais nyonso azana eloka koyeba. Akobimisango un jour. Et kala mingi te na ba justification ya nani ya ndenga bongisa ki nani sale. Ikoyiba nango abimisa ba pièce justificative na ye. Ozomona kanda eza nango na tinate. Papa Alexis ko silika te. Mwana mobala lelaka te. Ba comportement wana ils ont na tinate parce que ba ba yebi yango na cité. Ozomona to yebi ke papa azwa ki 4 millions de dollars pour abingisa salle moko kaka. Tuma biloko na chacha wana misa total lango pesa 1 million de dollars. Siko 3 millions ekenda wapi. Il suffit de facture, de preuve, de marché de gré à gré, hein, au but qu'il y a ça qui boye, au but c'était, il n'a qu'à prendre au sérieux, c'est le caractère, bien maman, on a raison à yo, hein, Zélan a bisa yo que, t'as n'engagé ça qui t'a n'engagé, bisoto Zélan a suite n'ango maman, on a bisa wa, ce qui t'est, tu connais ça ka mukanda na justice, ba benda ye, bende wa, oh, ako kene ko sama na PGR kuna ba convoqué ye, ce qui na parquet nani ya mateteo ya nani ya kuda hein papa wana asakani te justice nde yango de likambo ozomona état de droit omoni batu basakana Congo mufatina ozomona Congo ya mufatina balwaki bongo mbongo Congo ya mufatina économie ya mufatina mwana koli mwana Congo akoli akomi mutu akomi pe na pouvoir ba empêcha ye maman na sebisa yo ba empêcha IDPS pour IDPS de vérité. IDPS de moi na Congo. IDPS a comme un pouvoir. Habiter état de droit. État de droit d'abord. Bateau na zomona ba Sénat wana. Na Assemblée nationale. Mi kangami. Ba prisonnier. Mais pas mal aussi comment on a état de droit comment si comme au salam juste après arrestation il y a un Vital Kamerhe avant état de droit quitté après avoir que quand on a constaté que bah nous sommes état de droit et comme qui est parquet ma tête osonga boy parquet ma tête état de droit et ça maka soki mutu nyonso azana capacité na liberté à fonder moto o ya za raison ozomona siko hein état de droit pe bandi donc justice c'est ça musana ngo na droiture sans kotala mukolo mutambongo pauvre moyen riche tout ça te on a l'état de droit bandi vous comprendre hein état de droit ya on a profiter na mikono wa congolais ke o ya yebiki ndeko na bango abamba kaka libanga ya pamba na camion mutakufa ki te ye abomaka ye na masasi ube na bakosa ki basala ki pendaison ntango yango ya kofunda papa wana base la teko lobi oh que il faut pas fonder ye vous avez siko congolais nyonso ba droit de l'homme ba o ba structure ba droit de l'homme ba yebi ke bazana ba dossier ya bato ko banga na yo te fachi azali état de droit ezali justice est comme nango indépendante ba ko kanga papa wana vous avez siko mais bazo zela ke président de la république kanga bato akanga ndenge nini président de la république kanga bato te bato kanga bato ezane mibeko à partir ya justice vous avez siko yango nazo senga mikono na partir ba congolais nyonso oya yebi ke asala qui a marché à gré n'était papa tamwe mama na Sénat non et soit na plénière te pesa dossier na ba preuve nyonso na wapi na ba biloko droit de l'homme ba structure droit de l'homme pas qui no funda ye pesa ngo na anti corruption ezali ozomona pesa ngo na ba tout ba ke ba fundi ba kangi ba kanga ba to na yego kanga ye ba kolongolo ba militaire na ye ba che paf na boloko akei pe ba sambisi ye ne ba sambisa ba to nyonso on comprendre hein état de droit ba yoka ngo na sango bazo monango état de droit il a que justice ezali kolo ya batu nyonso
Merci Papa Mao. Papa Mao, toki maman lombango na actualité o ezali ko sala ma pe ezali ko beta ma ya mon antemi ndenge azali précisément c'est temps ici na CNPP. Toko kozo makanisi na yo par rapport ya CNPP toko loba ke ba trouble ande ko sala wana ezaki parce que azaki na ba problème to ba trouble na mutu na ye to pe ande ko sala ngo consciemment. Moni justice sala ka boy. Obimisa ba propos na yo. Ozomona siko ya liboso na papa ba bien ki alobi ke batu nyonso baza batu ba Congo te ba salaka na ba Congo ou asalaka te avant na ba Congo abima na ba Congo on dirait ya ye te ba Congo eza royaume te azo bosa na keza royaume Congo te d'ailleurs ram comme ezalika ba Congo te ozomona siko ya azo bosa nango alobi batu nyonso baza batu ba Congo te batu nyonso basalaka baza batu ba Congo te ba bima ba kende ba non originaire ba benga bango te. Mais Moutango a bango, yemo kaka aza incapable de non originaire na ye, hein? Bataba Congo baza na province orientale, na Grand Kivu, na Grand Kasai, na Katanga, na Bandundu, na Kinshasa bazonga na wapi? Na mboka na ye kuna epai ba entreprise asali. Ozomona siko ya kena bozonga kote boye bosala kuna te boya kote mosala eza epa na biso moko. Ozomona siko aza incapable. Mutandinga ozomona teke raisonnement eza malamu te. Il faut pas dans un hôpital. Oh, mais yo ndenge nous déclaré yo pe ancien azaki député hein déclaré ba salaire na EP azaki député ba vota ki ya na Selemba wa na bato bandu ba vota ki ye na bato Équateur ba vota ki ye na bato bazaki na pembe ba vota ki ye mais ya zolo ba ke non ba non originaire ba bima ba vota ki ye na ba Congo te ba vota ki na Kinshasa eza ya batu nyonso ba province nyonso batu nde mutu wana oh mais mutu ba vota ki ya na Kinshasa na batu nyonso bandundu bato Équateur ba vota ki ye ba électeur na ayebaki mutu te ya ba adresse na bango habité toke ne côté boye na ba Congo abengisi bato ba Congo nyonso te bazana ba province mususu ba ya kosala na ba longwa kuna atine ba camion ba kezo bango asali yango te donc ce que ba propos na ye mutu ezo sala malamu te ata to kangi ye po eza infraction hein xénophobie na eza incitation à la haine hein ba kangela yango ata to kangi ye mais soki mutu eza malamu te kitoko te ozomona siko hein il faut to kanga ye to tala soki mutu eza bien to kangi ye sikoyo asali prison. Ozomona ya turo yo ata asali mwa ba ndika kenango akobima te iko simba te pour pouvoir les amosusu ozo comprendre hein to keibo mususu ayeko lobake a s'auto proclamer président ya Congo mama est-ce que vraiment muto azalaka député kala ayibi ke élection ezalaka boyo ozomona siko hein deuxièmement ayibi na télévision mona ke non cour constitutionnelle hein asala kiki abimisa mutu donc ce qui y a to sakane mbe côté ayebi na ye cour constitutionnelle te ayebi na ye ba cour de tribunaux te ayebi na ye président de la république ba tia président mosusu azali hein et abima na ba élection ya 2018 pour na ye ayebi te ke ba autorité établie bazali ba institution non ezali parlement ezali hein ngana bimaki te mutu abimaki ozomona pour na ye non mutu aza normal te c'est pour ça on a que à part l'examen oyo ya nzoto bataki na ngali balobi non total pe examen ya mutu pour ba propos na ye oyo ils correspondent te zo marié te na ndenge to yebeli mutu pe scientifique oyebi katanga hein c'est un chimiste atanga mindingi diriboy yango monike juge alobi non to mena CNPP to ketal kuna CNPP bon crainte nanga ezape pona nini na yebi ba structure mais nani ba structure oyo ya santé hein neti ba CNPP wana batu ba nekongo bazape ebele hein net ngali mape ba nekongo bazape ebele hein e kabona ndamu hein soki mutazala ki boye akoti batu na bango hein moi tribalisme ezape kaka mais en tout cas nazo biso ke soki batali par exemple examen ya ba misi examen basali yango contre vérification vous comprendre hein pour moninga na yo ndeko na olobaki non ba peine ba propos ya salaki azo mériter vraiment condamnation à makasi ya ba 20 ans ba 30 ans en prison vous comprendre mais ce que soto pesier pensa que non aza en bonne santé en bon état mutu salaka bien à côté à prison il y a 30 ans et simba te ba 20 ans wana vous comprendre hein il faut ba sala moi document moko attestation moko ke azo bela moi mutu moko eza boye vice moko e kota malamu te et devisa vous comprendre pour juge azana ko kitsa ina se yango ko banga ndeza wana vous comprendre message na ye azalaka eza message na ye mais azalaka pena bato ba salaka message na ye net ba président ba parti politique mingi ya ba Congo hein ba structure politique ou bien ba entreprise hein ba chef entreprise oyeza ba ya ba Congo ba succursale hein o kuna vraiment ba linga message na ye bangonde basalaka relais ya message na ye wana ya haine tribal ya xénophobie wana
Papa mao totika mwa parti wana toki maman lomba on a fait 100 jours to sile comment a été basile qui ko convoqué Thomas Lowaka na parquet ya Matete ndenge basile ko convoqué to sile comment na ke basile ko convoqué ndeko Vital Kamerhe mais ba convoqué qui est premièrement ndenga boya kina deuxième fois ndenga ko sala basile ko zoa mbala moko mais to su comment a été ba ye asi ko yande ko Thomas Lowaka si ko ya mais api asi ko zonga to ko lo bandeni ye azali na ye a quitter azala problème te tondeni te wana ezala ki be invitation simple eza ba ito benga ngo hein aza biloko information kaka hein abengi yo oye ba yoki yo mwa moke mais eza te question ba yoki yo moke okei ba biso bon to ko benga lisusu donc ndenga za na yebike ba ko benga nga dossier izali nazana dossier te mais ba tangi ngai ba yoki ngai mais ba ko benga nga lisusu suko ba so ba to ko benga yo mususu mukolo mususu otomona siko hein boye par exemple ministre hein en fonction tala caractère directement ba ko longole ça pas tout ndenge ba longola ki nan directeur de cabinet kende kona di vous comprendre ndenge ki ayebike maintenant ndenge zaona ayebike soki batanga ikomona ngai mutu atanga ki ngo pamba te ozomona siko yo ah Mr. Oyo kaka pona 35,000 wana pesa ngi cadeau wana ozo comprendre ah Mr. Oyo pona 20,000 na ye asimsa ngai ah Mr. pona ne eza bongo te ako c'était comme on a gâté mbongo na contrat nga na yebaki te c'était un cadeau hein ni monétairement somba crédit yango yo mais ne na ko c'était comme ça peut être comme ça aussi hein donc c'est comme ça pour tout le monde loka na baza ba intellectuel pe hein ba ibi makambango hein soka zo iba iba na marque mo boyeke hein trace faut ezate ko iba ya ndenge ya buzoba te ozo comprendre ndenge batu mususu bazo iba buzoba nde banani boy batu mususu papa mususu azo iba na kaka sans kotala ba benga yeke oh coach oh intelligent oh non ba iba ndenge wana te moi je ne suis pas partisan ba voleur biso na ba parti biso ba IDPS biso to défendre ba valeur non mon hein to boya ba anti valeur biso za ba distributeur ba valeur IDPS vous comprendre mais batande wana so ba posa pemena biso to lobaka yango mona biso ba IDPS to lobaka pona nini to lingite ba salire papa muto ko sote mama soki to loba boye poto boyi ba salire papa nana linga ba salire papa na ye tout président de la République vous comprendre papa na biso za président de la République na biso non non mais za papa mutu nyonso alingaka abattre papa na ye tala bato yo ya UNC tana bango na coalition non mais ndenge bakangi papa na bango tala ndenge bazobeta ba masasi de gauche à droite il doit toucher na bataille UDPS il doit toucher partout que biso bataille UDPS bato kangisi ye tu vois ça non bazobeta ba balle partout sans contrôle nous sommes là biso papa na biso atanga ane bible papa na biso atanga ane constitution chaque jour vous comprenez papa na biso aza moto ya ko respecter ba valeur ozomona papa na biso aza mutu moke ye kutu ba école na uta oya Etienne Tshisekedi que son âme repose un peu biloko wana muyibi eza te ozo comprendre hein oh et bon siko yo ki no sala makamu na yo oloba ke non bana na yo bana crier de gauche à droite que mais noir ezali de personnes na nini mama na so biso IDPS aza de ni de loin ni de près na makamu oyo ya muyibi po biso to yibi muyibi te éducation to zoa idéologique pe eza makama muyibi te na UDPS ozomona biso to défendre ba valeur soki aza anti valeur okokangama yo moko ozala yo moko na problème na peuple na justice biso bato te c'est ça l'état des droits bana bazoloba mingi mais nalobaka mingi na mingi na micro et pe na betaka pete na certaine place wana ke bana il passe la attention ko beta koloba pa pamba na kondima ke bazala kimia batala papa ndenge akosamba soki asambi malamu po kosamba nde ebikisaka moto asambi na modèle na ye abiki hein alongwe na problème et puis soki aza coopératif pe na justice hein c'est très important moto aza coopératif na justice vraiment makamone ezaka pe allégé hein na ndenge ya justice vous comprendre hein mais siko bana ndenge bazobetela ngo kolobela ngo partout ba pesa coup partout koloba pa pamba eza kitoko te mutu moko te IDPS apesa plainte na justice contre Vital Kamerhe IDPS a déposé plainte contre na ndenge nini biso za na coalition biso na cash vous comprendre hein papa na bango nde ayebisaka bango te atekaki nini po azwa mbongo ebele na mbala moko ozo comprendre hein papa na bango ayebisaki bango te ke mbongo na zwaka na yibaka papa na bango azalaka ndoki mibana bayeba te papa aza grand sorcier alokaka mundoki ozo comprendre hein bayeba te papa na bango bon wana société africaine hein papa balobaka te na bana bango ke musala biso osalaka boye hein bon commissionnaire pe azwaka lara hein oyo na kini ba commissionnaire bazate asalaka mo intervention akuti yo na ye azwi pe mbongo mais siko ya papa akutsaki nani
papa atekaki nini wana nyonso ba point d'interrogation mbana il faut poser papa hein tolingo to loba est-ce que mbongo wana makambo wana eza ya solo le biso vérité bango bazana courage ya kolobela papa na bango te Papa Mao maman na bango pe aza courage koloba papa te mbongo yo euti wapi ba immeuble so mandenge nini est-ce que za mbongo à l'état te potala ka papa oza candidat yo pe oza ka bo yo pe oza na poste monene yo pe oza na côté ya papa mokonzi ba koloba te kaka ba bendi papa bana ba komi s'agiter pourquoi s'agiter bazala calme eza le kambo ya IDPS te eza le kambo ya muto mosusu te eza infraction eza individuel eza le kambo ya muto moko bese moko ye moko Vital Kamerhe comme individu aza bakangi ye pona UNCT bakangi ye pona kashite babengi en tant que individu pour azaki superviseur je ne suis pas coordonnateur mais je crois superviseur makambo nyonso hein na ndenga sala ba marché na ye na ndenga sala ba mbongo na bima na ba banque na ndenga na sala c'est ça ba poser ba question ce que aza capable de se défendre très bien surtout que na lobi que maloba na ye ko bikisa ye et puis aza la coopérative na justice wana ça va mais ce que ba bazolo ba pamba ba ke ngo bebisa to ko bebisa bango pe. Merci Papa Mao affaire cash né na kina ndenge basile koloba ete mona sasi la rotambo na cash mais tout de suite comment on aurait comme le quoi tracasserie makasi na wa précisément la capitale na biso partout dans le coin donc comme vraiment tracasserie au bimala coin bocha sans cash né bakangi yo bakena donc comme vraiment neti bamso ba ete comme copie ya ba soldat to koko zoma idée na auto au perception makanisi par rapport na bon ngai nde siko problème ngai za boyeke ngai na mona ke tozana gouverneur te. Toi la gouverneur na gouverneur non ayoke la batu te yango la bake azana ye tozana gouverneur te po ayoke la ne batu te ayoke na mona kana ba propos na ye nyonso sala kake ayoke la ba conseiller na ye te un gouverneur place chef d'état avant dit tout ce que tu dois penser parler ou faire quoi en tout cas il faut être la président on se demande c'est quoi hein yo au lobby que bah tu vas se protéger oui ça c'est très bien non au bas c'est que bah on va se protéger te bah kanga non bah kanga bango ko kanga le mosusu pe ba pesa bango amende ya 5000 siko yo document ezate gouverneur nenga zawana il faut que une assemblée provinciale bah voter a misi document na ye dit ebimi soki arrêté na ye a signer ba panzi ngona ba souciat nyos ya Minerva la bana asina kindenge nini ke ba tunyo ba futa Minerva autant 32000 48000 et bongo ya ko sanctionner ba 5000 asala ngona documenté c'est que linga ba congolais te asa contre ba kinois tala nano soko lobi bongo uti moto tala ba solo ba comme policier atanga na yete ba zoka ka bongo pour na 5000 francs na cash ne oyo coûter 500 francs pa mutakufi abeti masasi et c'est monto ça normal faut tes ya muto abeti masasi c'est faut tes ya chef na bango gouverneur ndenge nini wana lingo na ngana na mona na gouverneur te gouverneur ndenge nini et c'est gouverneur solo gouverneur za gouverneur za mokonzi munene surtout na capitale hein ba musu baleka wana pe kaka bon na moni eza nango tata na bango azala kineka bongo et bongo bana bazala ndenge nini hein papa na bango grand sénateur sénateur à vie ça ka bongo ye makamonio so aye bakate siko batunyo basalaka na nko ye aye bakana ete bazosala makamona marque na bango ye aye bakate tata na bango ba voilà bon ba français ba na bango tel père tel fils bazana raison hein gouverneur outi na papa na politique nani papa idéologique nani oh di et bon ça vient makamalamu tokozela nini pona ye na Congo tokozela nini pona Kinshasa pona ye ndenga zawana tokeni mama tokeni tozonga PR moko kinbo peto wapi yango oh kinbo peto bon za gouverneur donc ça ba décision moko boye a emballer ba tunyo na kati oh mais c'est quoi ça gouverneur nani ya vila ba kinois moko toko teleme na ye so on za gouverneur na ebite hein biso lingi muto mayele gouverneur ya muto mayele gouverneur ya batu ya tchana na tolingi bango te ya batu pamba wana non tolingi gouverneur ya mayele muto mayele so kaza mayele te a se confier ba conseiller a benga ba conseiller bat mayele baza bazo pese makanisa so yoka bango ayoka kate kaka ndemo na papa na bango politique basali 18 ans na pouvoir rien et bon le gouverneur a utaki wapi passe na passe Congo na Kinshasa sawa toko suki sayi peso ko continuer kaka biloko ko lobaka bouf et pensa batu akomona d'ailleurs candidat Zouate c'est un Congolais vous avez siko hein mais aza 2 semaines na Kinshasa 2 semaines na wapi na Poto 2 semaines na Kinshasa une semaine wana gouverneur ndenge nini est-ce que gouverneur papa non
Premier citoyen, non? Premier citoyen, avant de tour. Bon, comme c'était un homme d'affaires, ndenge papa na bango politique azaki homme d'affaires, beaucoup plus biso nini ndenge mama kozela na batu wana te na titre kolongola bango beaucoup mona Kinshasa oyo ebongi. Tokozela nini pona batu wana? Ah, na batu koloba soki nini? Tous qui maman lombango na assemblée provinciale, tosile comment on a été basili ko traduire Mike Mkebai na justice et pas bazali et belé, bazali 3 ou 4 basili ko traduire bon na justice. Tokoko zo makanisna par rapport à ndenge basili ko traduire Mike Mkebai na justice. Bon, likambo ya Mike nga lo bagaboy. Ngomoni nga nazoloba ba propos non, nazoloba. Na lobby po asali faute. Na lobby po azana makambo biso to mona pas za gouverner na biso non premier citoyen na biso non soka zo sala malamu te ngai kala na proposa ki yeke ba sala manyoso ba coopérer na pena azana on ministre de l'environnement abengi bata pena ba ko pulvériser ba to na pe ba ko sala ba assainissement ba ko ba immondice ko longola ngozo comprendre na lobela ye ayokate ozo mona siko eza service national mais yepe provincial ko utiliser bango po bato bazali. Il y a des préférés par ONG, il y a des conseillers, madame Azui, Oyazui, bilo wango ndenge za bon ba bena mbongo à l'état, ba liaka na bango. Vous comprendre hein, mais liste na liste maman. To tala ye. Liste likola liste. Liste likola liste. Makamba ba députés provinciaux. Bazo bossa na mission na bango ya peuple biso ba kino to votaki bango. Menga na votaki ete. Po akene côté mususu ngana za na limité. Vous comprendre? Ah, ngana votaki Jean-Marc na national, na provincial na votaki nani ndeko ya biso alors comment on a des poids de ça va biso vous comprenez hein? Merci papa moi de remercier de rose mot de la fin na numéro na donc boye ba bossa na mission na bango en tant que député provincial ba kota na biloko moko hein ba koloba ko finga ko toucher ba mosusu pour politique bango ba éviter vous comprenez hein ba prévezate biloko ezate ba zo kende koloba mosusu ba prévezali mais il faut que lobelango na kati bien na kati na plénière vous comprenez hein makambo plénière soko ke na télévision bandi ko lobango okimi mission na yo ya ki député provincial wana mutu wana za chef mutu wana za boya okanga yoti vous mona donc o ezali mambe mbeba ozebi c'est ça ba preuve oui c'est bien ko ke na presse na noté ke ndeko lobango na kati ya plénière mais bango bazo bossa na mission batina bango na plénière la population na libanda en général qui to côté et quand ça bato vous comprenez hein bazonga na mission na bango so bazolo balo na plénière français wana zolo wana linga zolo akene ko senga na plénière à dénoncer ne on so ba dénoncer baza ebele ba dénoncer na plénière mais il a préféré ko na télévision ma b yango ezo kan ça e bango mo ba propos na bango mo vous comprendre hein mot de la fin to comme chité to rose appena contact donc na o ya ko luka ya suka to ba boyeke ba na Congo coronavirus et si c'est confiance na ba konzi na biso surtout na konzi mboka coronavirus e botami na Congo te e utaki na mboka ya bapaya na mindele kuna soki ba avion e memaki bato na te awa mbele biso za na biso bien ozomona siko hein et chef de l'état a même corona les chef de l'état a lobi que économie e beba les chef de l'état a lobi que non dollar e mata vous comprendre hein et ça circonstance crise moko sanitaire to za nango dollar e sanini ezo mata pona nini biso no zo za ndako muta osala musala azate poto big sana bo moyi mbongo nzala tokolia ata mo eloko lipa mais siko bo moyi na yo soko kufi okilibela histoire na yo sanini esidi yango moni chef de l'état lobi que ye moko ayebi na gouvernement plutôt ayebi que tokozwa ngona ba décision bazozwa pour encadrement économie vous comprendre chef de l'état pe azawana azotala ndenge bazosala yepa azopesa instruction na ye ndenge économie ekende mais en tout cas ba spéculer te bala na bato ba pa mate pona bazanga position pona bango po ba yoka bango na population il faut ba attaquer chef de l'état même makambe économie etali gouvernement na biso nyonso bango ba beta kaka non chef de l'état bato te vous comprenez hein corona eza crise moko sanitaire ya biso nyonso na mikela poto ba grand ba pays industrialisé bazana problème on a terrible mais biso rien ba okunda ba États-Unis na ba force commune awa biso wa besale wapi on a pas de boza parce qu'on en contact non pas mal bon mingi na linga ba boyeke tous on a confiance à chef de l'état tous on a confiance au gouvernement tous on a confiance à bakonzi mboka total nano makamba zo sala pona corona o wa bikisa bo moyi pe économie na biso eke liboso pona nini bato toyeba ke crise sanitaire ya biso te ekuta ipa ya mosusu ça c'est un de deux na ngana conclure ko ke muto nyonso azana problème ya justice na bato ba sala 18 ans na pouvoir
et que basala mabe oh kinga kati ezala ki ferme na biso bakotsa ki yango kuna nazwa ki mbongo te oh parcelle na ngai babenda ki tango yango yo ko banga te ya kotika na dossier na yo na justice bako kanga bango na état de droit bako benga bango yo ozovana na ndako babotola ki yo ferme na kinga kati kuna bakomisa yango yo ozovana na ndako parcelle na yo babotola yo ozovana na ndako mazala problème ya mwasi na yo ndeko na yo boye oh ngai boye c'est le grand moment yango yo ya état de droit kende tika plainte na yo bako kanga ye ko banga na yo te azana eloko te c'est civil bato wana nyonso baza na sena wana funda bango neti ndeko na biso oyo tamwe papa oyo tamwe mama mais atanga me makambo asalaka tina te seka atanga te asala baliège tala kaka biloko ndenge wana mais comment ça on dirait mutu moko atanga te okende kosala bamarché numéro na ngai eza boye ke faut kobenga ngai nayebi ngonga na yo ozalaka strict na makambo ya ngonga plus 243 81 43 78 78 2 plus 243 81 43 78 78 2 au bengi ngai na numéro na ngai wana wacha pour soit appel donc vous allez vraiment fixer vraiment mbote mingi na ba ndeko na biso ya diaspora ba tindika na kolobela bango na ba congolais nyonso batalaka biso po video ekoma na maboko télévision ekoma na maboko internet réseaux sociaux abongisa makambo nyonso bolandaka tindika bokomona ngai bokoyoka makambo na ngai nalobaka polele nafingaka na mutu te me nalobaka oyo eza ya solo ke toza na biso na gouverneur te po salite eza nango kaka boso te ezali alobaka rien ti lelo gouverneur toza na ye te mais totala kaka nana azosalisa boye ke esala bongo te mbongo ye tolongoli ozomona siko tokotelema soki azosala mosala te mama limbisa nalobi yango tozala te gouverneur bacamion ya chere aotambola boye na bato ya gouverneur babenga ye gouverneur na kombo te aifa asala mosala ya gouverneur oyo azosala te mosala ya gouverneur mpo azwa mbongo wana titre ya gouverneur avwama mais aza na mbongo na ye mpe deja mais soki avwami na mbongo ya kongo ya gouverneur tokolanda ye topepa telema stop longwa na malembe na vila Kinshasa. Merci cher internaute, merci Nabino nyonso be mesala kolanda biso na kati site na bio internet ya tindika télévision bo comprendre papa Mao donc mesala toujours ko panza pe ko pesa mais bio ndenga mesala toujours bo continuer ko zala scotcher pe brancher na tindika télévision bo s'abonner massivement na tindika télévision et que ça vraiment malamu bambote na pesi na commandant Patrick Boulabula bambote na Ange Gabriel Côte de Belgique na pesi bambote na baebele balinganga bambote na ngasusu na pesi na chaque caméraman na ngai na pesi su bambote na maman abota ngai na pesi bambote na tante na ngai Blandine na Dandu depuis Belgique bambote na ngai na tantine Betty depuis Italie dans la pesi bambote na ba oncle na ngai na famille na ngai mobimba mes amis à tous qui aiment Kings donc bon continuer kozala wana pour na ngai pe na ozala wana pour na bino donc quand on se dit au revoir.